Merci, batata, ba mama, bandeko. Kandenge na lomye bisaka bino kombo na ngai Birame wa Pasha. Naza artiste musicien congolais. Lelo na zoyebisa bino esengo nga naza na yango lelo na ndimi vraiment Nzambe na nga amonisaka ngai. Président na biso Félix Tshisekedi na oyo nyonso azosala mpo na biso bakongolais. Félicitations na Big Bro John Tibango, mon général. Félicitations na yo. Balobi quelque part, malheur est bon. Malheur na yo, lelo ekomi bonheur na yo. Pe bonheur na biso ba congolais. Nazane sengo makasi ya komona banome yo na poste wana pe ozo merite yango. Oui. Ozo merite poste wana. Naolo ba pona flatter yo te me nazo loba po naebisa qui est général John Tibango. Félicitations encore. Congratulations, my brother. Et loko moko na lingina yebisa kaka yo mo général. Oza siko na tête. Ngola ba civil pembeni na yo. Travailler na mosala yo. Peuple congolais apesi yo. Salela biso, tozwa kimia na est ya Congo, tozwa kimia partout na RDC. Poste oza na yango, Nzambe asunga yo, utambwa na Nzambe, eza malamu mingi. Coup de chapeau lisusu. Donc, musala malamu, me ponande nani ya koko za la pembeni na yo, mon général. Ponande nani ya koko za pembeni na yo. Mboko yo, ozaki na biso, il faut pona. O pona penda, zwa na no tan. Zwa penda tan. Zwa penda tan. Na ebite ba tebele ba oya, ba oflate yo. Na minute yo, po ba luke teren na bango, kouvri bango. Me pona nano. Hein? Pona nano, o nana ko za pembe na yo. Oweza peti na yo, Birame wa Pasha. Oweza peti na yo. Nana biloko ebele ako pesa yo te. Batela biso ba congolais, batela mosala na yo, mosala eza papa na mama. Mosala ba pesi yo wana eza po na arrogance te, mosala ba pesi yo eza po na sécurité ya biso ba congolais. Batia ngo na mutu na yo. Na ba militaire na yo grande tête, hein? Donc oza po na moto nyonso, mais ye banani akokozala pembeni na yo, mon général. Lit na yo ou bundaki, lelo yo futi. Ko futa yango, po oza malamu, ozaka deja malamu. Po oza malamu, po sa mosala na yo, pe malamu. Ye banani, ukoko tia pembeni na yo. Na ebite kote to komanaka, utanga ki mesaji wana kutu, ava bati ayo na bokonzi, oza na, ozwa gara uyo zui, na ebisaka yo. Félicitations. Mosala malamu, Nzambe azala na yo, Nzambe abatela yo, na ba mission nyonso to kosala, Nzambe azala na yo. En plus, na ekozongisa susu, merci na chef de l'État, Félix Tshisekedi Tshilombo. Vraiment, oza pena na ba visa ya ba Congolais, po oza Congolais. Donc, laissez Congo au Congolais. C'est ça. Biso moko tozwa siko charge na biso na maboko. Merci beaucoup. Kombo na ngai Birame wa Pasha. Naza artiste musicien. Awa nde place bo banda ozwa biloko na ngai. Misala na ngai nyonso to bozwa ngo na kati ya. Nde papa chera lo baga. Check. C'est pas pareil. Birame wa Pasha ya yana iceberg. Alpha Matete. Martine Matete, mama na Solange. Boule Magnete. Yves Demol, futur député. Donc, Batonio surtout, SP Martin, tu bosses à Nité, Bambote Bélé.